Nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi mirakia vukobosanaka te bolamu na Nzambe na bomoi na yo arambogana te bolamu na Nzambe na bomoi na nyango asimbi touché Satan simbi touché ona nyango asimbi touché Satan simbi touché ona aramvoga simbi touché Satan simbi touché. Verbe avoir ou être. On a habité à l'époque, on a habité changement à verbe, on a été sur ma professeur, on a été balongo babilo msus. Oda kinoa. Kengana tout le monde yokana ba yo ayo kebolo bebele. Nabibo je suis manique na bengao. Tienique il de kilo tshanga mona simbalanga normal. Touti mosika na Nzambe na bomo tolangwa tobina eza ya pamba te na ngolu na Nzambe tokomi bakongo kino lelo yo tika tobona vezales ayanke balamuki papa wemba Chénard me repose un peu peur. Premier professeur atangisanga Diego Kao ye ma sotelenga singa manzaka tio simbanga na boyo la lokolo kitsanga na comme le humidité mais ba ange wa ta stratégie ba nga bolingo fort mo ange mo tsolito ya pumbwe abi parvenu ko mbela Nzambe ke Nzamba tambola na 207 ayoka te bwende na yo ebomaka moto te ngwende na yo bwa malembe bino mbonga parking bo pomba célibataire ou pomba za marié oh c'est marié wana epoka beaucoup mais abenga na manzele azalene marié mais agafa mabe ya note kala libongo ayaka bongo suka makolo ta matina mbeto ayamona déjà na bengana ye esili mais un super de 3 enfants David a quoi nani Goliath na libanga na luso pamba. Et bien voilà, merci mingi na bay nyonso bozali kolanda biso na kati ya émission Art en Vogue, émission bino bolingaka kaka ndenge naza koloba na kati ya émission Art en Vogue tokoyamba pona bino pomba jusqu'à présent tu ebi soki pomba zali wapi jusqu'à présent oui yeyo pomba yeyo oh pomba toluki fort pomba moi bolimbi sebele moi retard ka talara embouteillage zalaki na nzela nayoka yo je t'écoute pomba na moloko c'est comme ça ngo bisanga libango betanga donc en tout cas vous comprendre vous conseillez pomba faut supporter pomba osali bosa micro sif bato bazolanda yo nayoka ouais pomba batu mingi balobi ke yo okomi ko tshatu ba mbeli okomi ko saba désordre na kata mboka tandis que bato bapekisaka esprit ya kobunda esprit ko soir na esprit ya ba shege mais yo li ko soutenir ba shege to pourquoi pomba ngana soutenir shege moko to comprendre ngana alex muto alobi ke ngana simbi shege ke ngana sali shege soni na kosi masonge pomba so solo balobaka ke ngana expliquer on ne peut on dit sango na ngetambola na ndenga mabe ngana va na te tondem na palais mais comment na ngeke na ndenga ma ya mabe comprendre pomba tonde mezani tonde mezani tonde mezalo rwande to benga ya na charisme ya to benga ngo tondem charisme mezani charisme eza ko boya problème comment un problème mes amis donc comprendre on aura même un discours en tout cas on m'a bien continué mon pasteur Jackson qui a fait moi maman Nacha ancien Jean ya mameli balanda nga bana vie de Sion nyonso balanda mamna loba weze poka Nzambe pomba biso to ebike biso ba congolais tout ça quand ndem so to tambolaka mais il que balobi yo Tiboboa est-ce que simbela nga pomba za l'émission pomba yaka pomba malembe za l'émission pomba za émission oh pomba malembe so pelanga milinga te na yo kayo donc Remembumba le manager a Olandanga
na pesi bambote na batu nyonso donc pepele ngakoto mupanzi kaka tondem charisme. Ok, Pomba. Bato alobi ke yoza congolais te. Alors za muta nationalité nini? Nga nanga bige na Congo, yaka benga na RDC. Nango. Balobi yoza congolais te, yoza no étranger. Si ya étranger à le roi ngabo. C'est que yon a étranger, y'en a mon a olibandi, na mon c'est un étranger. Pour étranger tout au bango. Pomba, bon, ça va. Yo oza kinois. Véritable kinois makila. Ah, balobi oza mona kikuti quand même. Tabando oza mona kikuti, oza kinois te. Oh mec, bandu ne zam na kata kianini te. Hier de c'était. Balobi oza kinois te. Ngana tuno na yokana ba. Yo ayo. La kinois place. Yo kebolo bebele. Na bibo. Bandu ne za kata nini hier de c'était. Ezaka RDC. Aka c'est beau skota bandu nu po atana muyanzi na Ser l'homme kuye wana. Amu Kongo. Na pesi bon ki mu Kongo nzambe po ti babota mana mobali na e. Balingana na mobali ne frère Christian bavanda école ndo e bana te. Muko savanda kana butu nzamba bimelie. Mwana ngalo. A partir de là comme mu Kongo. Yango mona e mbango na nzembo. Touti mosika na nzambe na bomo tolangwa tobina eza ya pamba te na ngolu na nzambe tokomi bakongo kino lelo yo alo baka tokomi bapongo ayo kanze mbango bien te yo atanga kombo ya gleba bike to bakongo batabandu bakongo te bite banzembo mbo mo beta lwenge ba ok Pomba na moza posa bagarre ngo beta nani ngamna na moma ba feti bwe na cheli ya kamaele oza momi mwanza menda aigle amota bato ba sama be baka dodio mbamo ya ona vana nga kombo na ngekena ndenga mabete poso nzamba yo kyango riske na kota lola te yo mjom ta tribune nga tribune na vanda tribune te na stade na kata vanda mingi likolo tribune kana explique ka tribune na vanda likolo tribune pokuna tato mela diamba muto chokate ba école ni ozali parce que na bien to la lingala e bo tribune mabenga ngo école yesa oza mutamboka nini batuna bongo ça va oza mutamboka nini na 50-50 nini bokabola yimbongo to ni po 50 na sens ni naza 50 RDC 50 Zaïre bon ok kolandanga tata na kosoli na bela tiberte nzoto ezaka kitoko ka perdre mais tolobi bobato nyonso bamela cigarette eza mabe quand même bakome yango la nourriture de santé non balobi boye fumer c'est yango wana préjustable à la santé nanga na lobango mais na note sonata so bongisango yo linga olia nini na comprendre te ça va nourriture nini yo linga olia nourriture ouais oui ka nourriture biloko nini ya kolia yo linga mingi OK ona linga mingi question bon nga préfère mingi damas dans nga pendera mingi na linga dendo pourquoi linga dendo mafuta wana ba bien sala bien na cœur et baby ça rende mutema sala bien ngana ke boma ba graisse et ba ça rende ba graisse na habito asege na tikango OK et ça question moko naza ko préparer na tout na yo surtout balobi ke yo Pomba est-ce que na tout nos questions na libre wape libre s'exprimer na yoruba nganote nga à l'aise est-ce que Pomba okoyi koyeba premier otobenga citoyen kala muto atangisaka yo premier enseignant na yo o atangisaka ko mutali boso na classe premier professeur atangisanga Diego Kao en tout cas mabe kotilelo tolobi premier citoyen otobengaka peut-être enseignant na yo ya liboso o atangisaka na classe Diego Kao oyo mundele otokombo ya Diego Kao tibona ebite wande yatanga flama mais lona za suna maîtrise te mais na eba kombo ne minka Diego Kao
mais balobi ki yo zaka maele makasi na classe tango za tango za maele makasi est-ce que to yeba tango tanga ki na classe na conjugaison verbe nini o vraiment yo da ko linga mingi ko conjuguer temps présent. Non, verbe temps présent. Oui. Verbe nini. Verbe avoir ou être. On a habité à l'époque, on a habité changement de verbe, on a été sur ma professeur, on a été longo babilo msous. Pour me dire il te commande ton nom comme un tableau mais na mona bande belé na bakaye ba na berere photographe. Au mona iwanez ali souté. Erreur d'autographe. Ba chapeau iwana ba professeur ba tsango li soutenir ba te kango. Mon tricage est bête ami. Comprendre chapeau ya i kala tano bête ma film pour na sorte comme i ote chapeau te ba bête film. Mais le mon professeur ata i a moi na Hollande chapeau na Hollande la te. C'est que on a école bien. Est-ce que quand conjuguer verbe manger au temps présent? En plein air, désert. En plein air, tiens. En plein air, tiens. Vous avez maillé ma classe na classe. On a habité dans la sans la conjuguer dans la litoi. Et le bas est verbe ni parce que maintenant là on va dire que pomba za la kamayele, pomba za mayele. Avoir au temps présent. Non, verbe manger au temps présent. On a habité dans Rome, mais là, on a papa, on a maîtriser bien. Bon, ça va, mémoire. Mémoire. Moi, je suis manique, na benga. Tu es unique. Il a moi trop de boulot qu'on a perdu à chiffre à Moussous. Tobi ke ezoki mayo mais pomba. Balobi yo linga ba basi mingi yo linga ba nzele mingi quel genre moi si yo linga moi ça landé. Azana diko cité. Aza pe mutu papa la te ma kwanza pété. Aza la pembe quand même. Aza pe moi soit ya bete boli aussi à supporter. Ah jaraba singalinga. Que moi si muso beti pesaka bien tango beta moi si akango ndo ta so manzaka mais wane ko masko politesse. Ma jaraba sina moi si pe falinga cop. Ya pas ko ya na moi. Aina moi qui funda moi ya ba damas ba nini moi ça joue pas au teka. Ça là moi bien. Moi ça atape na cop. Koto mobali tam so linga noa moi koto tam so kabala ba whisky monique même la Bible le bango qui dit je sais n'a pas tort qui dit je sais pas n'a pas tort la tort c'est dit qui dit je sais yo ebika to en RDC oh français nous le barana français nous le barana na comprendre l'autre so comprend toi to l'équipage OK pomba na yoka na tuna ko biloko ni oliaka bien ko kimaki yango na tunyo mwasi nini yo lingaka olobi mais damas ngana loba na bina linga dendo mingi pomba na ba fruit préféré nous alani ya mystique na ne ba biloko ko miango bombelinga bien ndeni bat ba ebele ba question tuna bato bala bantiki bani mais fruit bon ça va na ba ta lingala hein na ba lingala mbuma nini yo olingaka kolia tondolo ete na bosa nini makala konk mais pour moi comprendre te banda ko bandi soko lobi na seku no simba na comprendre te za quand même wali bosa caméra to bongisa ramba ti yo ebeza na ngolo te bomba tiango bando bande ko so bongisa ke na ngashona ke kop to ke shoto ke macho to ke macho kana ebisio tingalinga mingi mbuma tondolo waba masala nga grandzongo andi bikoko na kacha imana ebi grandzongo OK bon comprendre très bien ya lobi ke ya linga matondolo bien kalinga matondolo mais pomba balobi ki yo beta cadence fort musique ni yo linga kobina surtout yo rave bandula mingi bandula na ngobele et pardon
Pomba osa on a kana on betanga sikoyo danga bengisa ko émission nanga po on betanga ko na betonné nga na très poli pona bandai ni ko biso ke pomba oza la position ti ya baga moni biso to a 8 to botama 8 mais na mwana na le sel mwana na bimali bu mère na mela libé la mère te désart tara libé la mère mo minoko belé 8 wana tout ce qu'on rappelle na mela na mona de désart pomba moni ko position betanga te na beto vivre na yo za à l'aise nga na tala tondem. Ok, ma musique nini yo lingaka mingi kobina toko yoka décalé mzani yo ana bua kana po yoka na oya chaîne zala libre po chaîne suba lingo telo mwa mabina zala libre tokende na mandoki tomena se banguna bakoteli biso tina base bakoteli biso tina frontière tika tobona vezales wana bwaika muke na bombi yango ya inspiration ta na kobwaka yango bato bayoka mpo nga pesa michel bele bakri ya babrigade héritier na pia bango bakri. Mais est-ce que mbilo zolo ba monte héritier na brigade ba ko porter plainte bako kanga ba tia na prison ni po partout comme on nga na boloko ezali je préfère que ba kangisa na zonga ta makala wana pe malaise ba na place ba kena nga te ba ebi nga pesa ba cri ebele donc la cri ni yo pesa bango donc la cri ni yo pesa musicien ya ferré ya brigade musicien ni yo pesa Wilo ngana za ebele wana l'époque comment yo pe o pla ko yemba te cri ni ya malonga yo ko pesa pena mo tabwa ki encore ba ferré ba boy ba cri na nga pe belé donc la cri nini tozobina na facilité petit nuance au moins que wana zolo ba ozo yemba te te voir nga bientôt mais parce que ba gagner trop mais wana loi de nature wana régime alimentaire na nga na droit bayango ko se ka teta to solo avec ça là bien amo ko na kizengi comprendre mais parce que maramozo sala o mamololo ba quand même etango tinanga na seka na kam oza ka télévision na ngai funa za libre na seka na yo munoko ya moni ya mauvais to abatu mais so na moner moro batu musu ba déconner et ça la bien te comprendre tebi ke nzambe anzamba batu nyonso. Ok, nzamba za nzambe batu nyonso. Pomba, est-ce que son a une question que c'est là? Pas mal. Pomba, est-ce que ozalaka na somo liwa, obanga liwa? Ah. Liwa to na droit banga ya. Po ngana na somo ne po aventure na mona na lola. Na mona batebele bakufa nga na mona bango boye mais na nga buna pe une fois na liwa na bunda na liwa nenga muke mais c'est un mauvais type yango moni te liwa kanda mabe po tango ayaka maboye na manzaka nga pe na ta malade na bite tipo na mono ndira ya zwanga na picle abimisi misu nga pe na bimisi le misu liwe za la mona mbali to moi eza phénomène mon nzamba sala yo sur okufa ndo mona liwa mais le rono okufite moye bayaza mobato mwasi te ngamna kufa déjà na bike liwa ka façon mon nzamba salela e continue solo ras aye ma sotelenga singa manzaka comprendre au monde que na robo ta poso betanga te na beto tenga to solo la n'explique pas mama liwa ko solo ngo tina nzoto boli pomba aya wana sotelenga tanjo potana to potani to kwena mabele tibu ayo kendale ngape na ola muka wa banda perfuser nga maman la bengi docteur na biaka na mai bo perfuser nga pesi combien o pesi 17000 na bicha loboko na poche na nga droite atie loboko wana docteur abimisi mbo na bia kata mai pianga sasa mai na bimana ke pale wana siko sekui na la muki na keit bon ça va kuna makamini yo monaki na lola to na enfer na lifelo
Omonani. Te na mona déjà rebelle. Lokola désarni. Déjà liboso na mona pas Abraham. C'est un mauvais père. Nandeni. Ah te au mona lola peut tricage ça. Et quand même pourquoi tata na lola ba père ala ba Moïse ba Abraham faut laisser bango. Ya au mona ba te belen ndeko bisa kufa. Boko sika bomo ndeko na kitambo ata atelengana c'est que allez ça ba Abraham te ba Abraham ba compliqué zo atelengana ka wana. Ba te belen mona lola ça pe masumu belen na ça mais 2000 francs n'era pas ma fina Abraham abikota za la porte wana suka kuna chalia. Nzame pas tout na Abraham papa o vena suka boniote masumu nena ya dimi. Wana bia botie mupanzi nga moni mambele. Même Mobutu pas ça la cop ne kuna. Parce que tangu yo boya ko kota pati osala boya ko sa cop. Te ngana laisse te ngana bike na kota na normal na sima na biko bengela ande nzambe. Pour moi biso to kana na Jésus moyibi ana wa kena lola na Jésus ngai. Oh. Ngato kota mana na Jésus. Abraham ba père ala lokosa mbongo. Webi ke to ya pena Jésus afina nga miso. Yo mukanda bi eta na beto atuna père ebisa. Toko tu peux na Jésus mais déjà rebé ta mère pour Marie à l'état qui est chombo. Bere la le pananga to vana le Marie abi mana le la. Ba tu ni no ba le qui est chombo. Webi ka Abraham avanda ki mama bio bo se repecho. No moni ba songi sanga na zonga na ngape na sema potoko talola tato ya na mona pe pala sata Jésus l'accent habita pala nyama na ngwa. Bon. Pala ça tout le monde a une forme à bassi dans les balles basala. Non, c'est un bon type à Boga à Tikaran de produits. Ah bien. Pour Satan nzambe ba yana le débat bo sala na songa mwana Yesu que na prier. Onga mwana oh muta satate. Satan le kaje yanzambe. Bada papa kulu na papa le. Comprendre yana le. Sko ranki na bango mbale biso bana to na mokilito kota te. Na tuna ki question na lobby. Kuna tango zaki na keba tout na kuna na moto. Na tango zaki kuna na lola tina na enfer. Omona ki basi ya enfer bazaki ndeni. Ah basa lola. Ba bien mais deux ans kaeza. Tomo makindumba tina na mo ba fia kine belé. Na rotanga ba kombote mais tomo ma beti na lola. Mais ba ange ba ta stratégie ba nga bolingo fort. Omo ange ma cholito ya pumbwe. Abia wabata 2 ans ngasko lo kana yiki na mission moi na déranger ta momie za etelia kaka. En tout cas, merci beaucoup na ndenge bolazo pour l'émission Aranvok. C'est pourquoi je vous signale na katia émission Aranvok soko zali na posa ya ko benga to ya ko na texto. Bolingo Jimmy bayanke balamuki papa Wemba. Chénard me repose un peu peur. Wa père a salabiso poto zala lelo ba yanke ba yakuza papa Wemba. Mais na père ava kufa to kabwana na ndenga mabea. Mabeni. Aroma boa kelanga ba jeto ponga notambo amir na mère Amazon. Mais père aroma kolingela nga bulo ndire na vivra na mère. Même na banzemba roma koyembela nga boa kelanga ba mboa kela. Na moni na esere. Da boa kela ndelo. Ezaka ngai. Poye bango fozaka ngai mais gel. Poto zala ba master, ana tuna mo ba master ba wanga na père to atuna bangwa. Ba petit. Nazo mona pomba clair te na mère. Comprendre? Ba master habiter père to habiter. Yango mona boa kapé. Na linga ki na tuna ba master bo. Soni bato bazala moi tuna te bato za ebele sala personne. Ba banga ki yo. Te robanga tali nga vérifier likambo eza vrai to faux. Merci beaucoup na Fally Matoko Azali ko zoba image. Fally Matoko lo. Merci beaucoup Fally Matoko oza danger. Merci beaucoup Fally vrai jo moko ya mboka oyo. Pourquoi pas Redi Fantoto. Moi la muke maele bele. Merci beaucoup. Bien agrié. Bien habillé. Yango anola tikitoko. Merci beaucoup. Babilo abesongo sombo luka biso. Ngana place abia ba boa kango même na ba 3000 obe na ngwa temme. Yango moni ve. Nana kanda Tomsa. Tango sale na Nzambe. Frère à Tomsa embela. Oui. Eza bien te to kumisa Nzambe mais to boa kele ba mboa kela. Taka Nzambe akeli mokili mobimba.
bamasala ngai ebele batamwana bakarabia barmen Sarkozy bareme Mbumba le manager ozomona bavero Bosiomo badita Aristote ozomona batamwana bakarabia bapapa chéri bawera beritier bafabrigas siko nzambe mutakeli banga kotambola na kara ndeni mais Atom ça parvenu koembela nzambe ke nzambe atambola na 207 ayoka te bwende na yo ebomaka moto te ngwende na yo bwende te ngwende na yo nga na yoka yango bwende nayoka nana nga nayebi ke yo topusana boye nayebi ke yo supporter na Simba yo quand même on a moda pour ça bagarre Hello TV na ina lobabo est-ce que bien que muta bata moto bazala bo comprendre la police te na mo la police te na do mo la police te te na obimisa te yakana no fana na kwa moto yo tibwa malembe bino mbonga parking bo pesa te Messi na beto pianga clé na tambusa yo fond non exactly na tika za libre za libre yo pesa moto moko OK na pie ba mbote na ngai na pasteur Jackson cassé moi mon pasteur mon père spirituel na moni a ozo kokata telema te na va na ngai esala ngolo to parking na nga na pese ba mbote bele yo mo pe lisu na pie ba mbote nga to sano pemelo pesa mbote nde mbote ko yara na mutunyo so yo ebira ya lo angola na role kala peso kwindardo na lekisus na zongi kwindardo de ya mbote donc ana ngona loi de nature OK totela mina no yaka nano yaka veyo na nga koto to voir telemana no yaka Fally Matoko comment na ce message pour batindelinga balobi ke véritable combat na yo ezalaka véritable combat na ngo ezalaka nucléaire ngai échographie ndeko sa mère tanga za na zemi na nga akenda échographie akenda ba machine wana ekosa eke mwana ya botama mwasi ngapeda na libumu na yo kamere ndenga aloba mpona kombo na nga mwano emo débat kuna père mwano komoneza Nadège mère habité Niclette mère habité Clarisse si mère yo kama aloba père habité kombo letikalaka ni Niclette bakilo bonga bima na 7 mois oza prématuré te na muta problème te na luka uli kamte ta na lobi te ke prématuré na pas problème donc au bota ba moi ekokate dans yango la mo batma na raison parce que non et mo ta la u pona bongo te tangu sko mera ke bota tanga boti ngana e obima batabu na bimimo mo patpo jour na bota maki ba mo pesa te ke na bimi moi si ya ko so 1 mois oh et soit 1 mois pour faire que na mo ba ni na ndo e bana te ni na ndo e ba tu ça 1 mois ya moi mo na otambika osimba na se mingi ah na ebite ndo ko simba en place na simba ata musuke limwe de kilote na ngo na simba la ngo normal nde 1 mois confirmation ba docteur ba confirmer que moi na bimi mobile ta ba confirmer que na bimi mobile allez mère maman a bien inutile atikaka na kombo ya Niclette moi ba changer na kombo za la komba botela Niclette oui pomba célibataire ou peut pomba za la mariée oh c'est marié wana ipoka beaucoup mais abenga na manzel azalene marié mais agafa mabe ya note kala libongo ayaka bongo asuka makolo tamati na mbeto ayamona déjà abenga na ye esili mais un super de 3 enfants évolution de leader nakuna fazer moyaka il pas fazer bon fazer ya soin bonnet babila motu na ibeli bango na kanto na sami a fazer donc ala ta bango bamona tamo compléter mais fazer yekombo na e DJ yaza fazer awa yeminga sera na beach base belé ba Shadrach LK ba Steve Konde ba Jackie Lee comprendre ba Kusta Swami ba Baby Souhaité ba Jésus Mapoti yokanano
yo ndenge nini kaka osoutenir bafaser groupe noka eza kuna bafaser babebe bololo baza wana nalobi groupe batabita naoloba na yo eza kaka bafaser wana omobetango deza yo tuninga ngana reba émission bosala kabu yo tuninga futika ngane na répondre naloba yo bengisinga no pesinga kesko bakubamuno biloko mokoka ebetango tempo toza nikolo babedi souhaite bazali bakusta barmen sarkozy le camp bijoutier comprendre arigen nkei moke basebele babololo batabita bapapa kingongolo mais nalobi boye question nango omoni ko répondre kaka te nalobi bonatikolo solo bapona mona mbanga basheke bababakide ese nzambe daba pourquoi Jésus Christ kuta lobango kabana mike bando ya mbango bayamba biye bamema bapekisa bango babengana bala bamona Jésus ndire George takanga be otika ba mike ba epananga bokonza likola maboko na bango aloba bongo Bosiko yo pekisa ngane nalinga basheke baba tute makambo zo luka didi pour le coach africain ngote même ata Raïs les grands monteurs pe les grands poto benga ba coach poto benga ba perrin ya ba technicien so ba sepana ngote ba ke batunanga pe ba tuke ba olo pe ba sepana ngote la passion 5 cheke bonjour ah uzana na ngata na yo poto bengi yete obengi ya tu simba ngana ko obengi ya yo ko kitanga na comme le ra humidité na yo so na mo ke ni ko pa mais yo poto benga yete na se parole yo so na o tu na le mata ye pa mo yo so na le mali na mali pas du mbato ke na mo mabe merci na tuke ba olo na pese ba mbote hein merci na do merveille na tuke ba olo na pese mbote pona emi yo ba e wenza makolongu dari sana papi sika po betamwa bomba oza créature en Nzambe oui elo ni Nzamba salela yo ya matie oyo okumisa na obino so tali kuma non eloko na kumisa na ko kumisa na Nzambe ezali kam so na moni ka accident so mon accident na so na pepe cimetière na banga Nzambe pona mona ba ninye belle bato ba beauté bato ba costume bien ku yo hotel matin na ba so na moni bona yango moni na regrettera n'époque à Jésus son ngazalande ba ko kanga Jésus nga Dieu te ko ba ye ko luana ba beta désert ba kanga Jésus bango ba ta ba kala yango mona Yesu na kwa funda bango pesa rapport epeli Eli ta faire banyamo basali pesa rapport non aloba Eli la masa batalan da aloba Nzambe po notikinga benga moni abi Nzambe wana bango na lingala ta kimela français akanga ma Eli ta faire banyamo basali ba yekoli batekiye amoni netima Bible pe ko sa biso Bible ko sa nga komona fa ebele lokwa na nini ebele totana ni bako David ko isena ni Goliath na libanga na luso pamba sia nga tempe te yaka petit na nga yaka tela na la kisalo bamba solo te bimba asikamba yo na bimba boka bo tela ko yo te lokola nani David nga Goliath siko totala ka libanga pamba la lisu muto akufa tela okay ya zango na mukelu ka mukolo site ke ya mukolo ngai Goliath ya David na mukako mwana tela ya zango na mukelu bon David moi muka comme la Bible pourquoi David a moi mwana kete bapanga na luka mukolo mais actuellement David a moi muka comme kota la Bible quoi parce que ya mukolo sabe comme le traite comme kota la Bible bon wala ka comme kota la Bible so na Bible kota bon sikoyo bambanga kwa libango kwa David mbaba ko ya kita lamba tena o
grâce à des arts. Après, vous comprendre ceux qui ont qui moi et qui pour on a expliqué s'il vous plaît. À ça, soit exemple seulement, comme vous excusez Bisso, vous battez utiliser mon amour dans il y a une image dans Bisso. Moi, tout ce qui va ça les lotés. Parce que verset de la Bible est au Kanga la Mutuna. Apocalypse. Apocalypse, il y a livre, il y a Jean. C'est dans Jean, chapitre 9. Corinthiens. Ah, mais yo compliqué. Tout le monde a fait pasteur à l'Obat. Tout le temps, il y a un chapitre Apocalypse qui dit Elohim. Je sais comment comprendre. Mais Jésus. C'est que Jésus a le rotem dans la Bible. Tant que le chapitre. Ok, Pomba. Je pense que nous allons sentir que Pomba est au Sambelaka. Pomba, si tu soit, moment ça la prière. Pour ça la prière, mais ça mais ça la prière, on a. Notre Père qui est Josué, que ton nom soit sanctifié, que rien vienne. Notre Père qui est Josué. De tout le monde notre Père. Ne te senga so senga moi demande moi pas ça. OK. Père. Tanga mo na yo. Maël le caravane ba lia kasi. Il a prié. Ce qui est là au moins na zobela, ko peta ba ni sa tout moi na zobela. Nous avons mené à l'hôpital. Nous avons la prière pendant que nous avons dit moi na yo. Ça la prière là. Waouh, la prière de ça la lait. on attend la réponse à moi, tout le monde, beaucoup de monde a suspecté ma belle, na bête ma moko. La prière. Donc il y a un loti moi. Ouais, ça va bon. Donc on a yo qui va foko bala bando, il va foko bala bando. Que pour yo ben jour comment foko. Na bite ko kwando, ki na biso suspecté. Ko tombe pe mwana. Tomboli. Et puis si papa tape tu abeli na ebite na la différence. Zamba yoka. Comme si vous whisky qui est pas mal à remettre mwana na place de la reine à but. Là ma femme. OK, toi ni ko chiter na kati émission na biso à renfort. Bon, pour la révolution, tu as répété de Chanzer, avenue Chanzer numéro 1, côté église de résurrection à la carte. Au côté de Wana, au but de Luka Plaza, à l'Axabino Plaza, les pombes répétées. Tout ça, chaque jeudi, samedi, de 8h à 13h. Tu as fait un moment de recrutement, tu as battu, tu as recruté Batou, au salon de Yaka. Merci Belé, mon leader, Coco Ping Pong. Mon père, na Pierre Wambote Belé, ma mamie la Mokambi. Babi Salon Elina Etino. Noko Didier, na Pierre Wambote, Noko Tino. Gabimi Priscilla Mitterrand, na Pierre Wambote Belé. Numéro, vous trouvez ça pour ça quand on a groupe à contacter on a numéro ni. Habité na moment de Simel Ibanda. Yo président. Que na bimana ngana za chomba ta muke. Abimana aux ondes na université. Obano musana bangu. Aux somba to sani. Wana mboko na esomba chombo alo aliboma. Aux onwa. Non. Na koza chombo facile. Nande il y a l'action stratégique à Benda Chombo. là ça. O tika ki journaliste. C'est là que tout qui joue, ça le rana te rabu à recevoir. Dans les cantines. Na habita. Éviter. Les cantines. Quand on a pu nous les cantines. Yo nem to yebi. Ah, oui. Na ba dati boye ba te bomo ke na suka. Donc, leader combat officiel, groupe La Révolution, ils ont recruté. Bah, tout le monde se retrouve à Bisso. Vous mettez plus 243 89 67 83 180.
82 67 83 180. Donc bengi biso lisusu na 081 793 83 95. 081 793 83 95. Voilà Bozoba More Mbumba le manager. Donc Azawana secrétaire na pio bambote belé c'est que Akusta Swami Namona Abedi souhaité Namona Papa Abe Balove Taïbaz Nakatanjili. Martine, merci beaucoup. Martine la grande, merci beaucoup pour la Makala. Qui nous suppose qui coaché Bandé dans cette émission à renfort et là qui Bongo Fali Matoko na prise de vie. Fali Matoko, Fali Matoko, oh là qui na régie. Merci beaucoup. Nati Kelly au des années émission. Émission Ayo, des annoncés au de la fin des années. Simba. Ya la sawa mot de la fin nangeza que batu nyonso balinga ngai ba congolais Moussa Nabino toyebi ke bosukola kaka na fin du mois na août bomati ba banderole likolo le 27 to ke sukwa na mai ya pembe le 30 to ke sukola boye mais tato sala toilette to matabe banderole le 15 no ke sala toilette nazo na songolele ya panadi sia mabokilo katango nakobosana te bolamu na nzambe na bomoi mirakia vukobosanaka te bolamu na nzambe na bomoi na yo nakobosana te bolamu na nzambe na bomoi na nyango asimbi touché Satan simbi touché na nyango asimbi touché Satan simbi touché na aranvoga simbi touché Satan simbi touché